Volodymyr Zelensky, mokonzi ya Ukraine, atie manzaka na mokanda ya kosenga kokota na Union européenne. Nzokande président Vladimir Poutine ya Russie azali kosala bitumba nde mpo na bokengi ya Russie, mpo alingi te Ukraine ekende na ngambo ya OTAN. Masolo mayambo kati na baye Russie na Ukraine masalamaki lobi na Biélorussie, mboka nzinganzinga, mpo na bitumba biye bingali. Baye Ukraine basengi bitumba bitelemisama. Masolo masusu makosalama, kasi mokolo na ntango mopesami te. Union africaine epameli lolenge bayi Afrika bazali komona mpasi na Ukraine ntango bazali komeka kobima ekolo eye ezali na bitumba. Mokonzi ya Sénégal Macky Sall, oyo azali sika mokambi ya Union africaine mpe motambwisi ya commission ya Union africaine, balobi esengeli bokeseni bozala te mpo na lomposo. FIFA na UEFA balongoli Russie na mimekano minso lokola Coupe du monde ya Qatar 2022 na finale ya Ligue des champions. Fédération ya Russie epameli mikano miye mpe elobi mizali ya sembo te.